Qu'est-ce qui se passe? Nada agence ya transfert na nzela. Ce n'est pas possible. Nada. Bana okatanga pe ya bipai na bipai ya sika eye lelo neke tozala baboye agence na bino ya sur FBT et comme na adresse ya sur chef Katanga numéro 5 entre Njamena na Kambo. Yaya conseil est gratuit. Omoni makamba batanzela, botiki la batanzela, mais makamba transfert en mbongo. Totiki lango FBT. Misalane Kazinjo. Soko che. Bazui. Soki pa kona ba che. Tozui. Basora kaka. On sait jamais. Ya mami. Toki. Nalelaki butu nyonso matama na ngai etondaki pinzoli
kinga moto te akonsolaki nga bango nyonso bapesi ngai mokongo mpe bakomi banguna na ngai nalalelaki butu nyonso na yo Mesia matama na ngai etonaki pinzoli baoyo bamibengaki baninga na ngai ye moko te akonsolaki nga bango nyonso bapesi ngai mokongo mpe bakomi banguna na ngai kobikisa ngai na masuwe kufa ya soni mpona ngai kosikola ngai na mabena nalongisama na bomola ya libota na isala yele mwasi akendaka na ye etumba te o Dawidi akendaki etumba ya Goliate azonga na moto ya Goliate mosembela ye nzembo Yesu amataki ni ekuluswe lokola kitana elonga yango nga na yembela ye nzemba bolingo nini kokanga na nga na bolingo ya nzemba yo kobikisanga alongisanga na minyoko aiboye nabika natatala liloba na yo banguna na ngai nyonso bayoki pasi oyo elingai mpe basepeli ndenge otiki yango eyela ngai tika ete mitema mabe na bango ebuta epa na yo mesamisa bango lokolo osambisi ngai mpona mabe na nga mpona ngai moto mabe Yesu andimaka kofelanga nalongisama nabikisama nazwa pomo ya seko kolalanga libasi nyonso na ekulusu ye mwana na Nzambe akumisama libela Yesu alongoli mpasi nyonso na ekulusu ye mwana na Nzambe akumisama libela pasi esili na ekulusu mawa kolo alongoli pasi esili na ekulusu pasi esili pasi esili nyonso na nzela ekulusu pasi nanga na ekulusu baboteka usami kolo alongoli pasi nyonso na ekulusu ye mwana na Nzambe akumisama libela kolo alongoli pasi nyonso na ekulusu ye mwana na Nzambe akumisama libela mawa kolo alongoli pasi esili na ekulusu mawa kolo alongoli pasi esili na ekulusu pasi esili na ekulusu nekulusu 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 nenazwi bomoye lelo pasi esili yanga pasi esili kolela na ngai esili
Dans le Seigneur, nous sommes ici réunis pour les obsèques de notre frère Loïc André Ilunga. Nous n'avons que 1 heure et nous sommes obligés de faire les choses rapidement. Comme vous le savez, Loïc était membre du centre évangélique La Source de Vie, l'extension de la borne à ma campagne. Et dans les principes de l'Église, lorsqu'il a été baptisé, c'est l'Église qui prend en charge toute la cérémonie. Donc il y aura un protocole que l'on devra respecter à partir de ce moment et jusqu'à l'inhumation. Si cela ne vous dérangerait pas, là où nous sommes, si on peut se lever pour une courte prière. Yesu
Commençons à remercier le Seigneur. Disons merci à Dieu pour ce temps. Nous ne sommes pas maîtres de notre souffle pour le retenir. Merci Seigneur pour ce moment. Alors que nous voulons écouter Seigneur ta parole. Seigneur, nous te prions, Seigneur.
Lorsque l'apôtre Paul parle de la mort, l'apôtre parle de la mort comme un gage. Il parle de la mort comme un bénéfice. Il parle de la mort comme un privilège. Pour Naïonangaï, il doit essayer de ici, mais pour l'apôtre Paul, essayer de au contraire, il fait partie de se reposer. L'apôtre Paul est en train de dire quelque chose, que la mort, frère, sœur, ce n'est pas une perte. Non, la mort en Christ, ce n'est pas une perte. Mais pour celui qui meurt, qui meurt plutôt en Christ, c'est qu'on a là, ce n'est pas une perte. Philippiens chapitre 1, verset 21, l'apôtre Paul a dit au moment car en Christ, car Christ est la vie, et la mort est la guerre. Christ, à la mort, il a mal, il est noir, et ça ne peut pas en fait, ceux qui meurent en Christ, c'est les fausses de leurs œuvres. Loïc se repose de ses œuvres. Parce qu'il est mort. C'est la première réalité. On a dit aux choses, lorsqu'on parle de la mort, la mort. La mort n'est pas une perte. La mort, c'est un gage. Deuxième réalité. André Loïc. Il est né à Kinshasa le 8 janvier 1997. Fils de Kalombo Ilungalengo et de Moulanga Kamwena, originaire de Bakwalongo, village de Mwamba Kadima, secteur de Benamamba, territoire de Demba, province du Kasaï central. Il fut fils aîné d'une famille de 5 enfants, dont 3 garçons et 2 filles. Ses études faites, il est diplômé d'État à l'Institut Saint-Georges de Kitambo. Loïc était étudiant en 2e graduat à l'IEC Gombe. Activité professionnelle, il était joueur à la 1re division dans une équipe Dieu Sport qui évolue dont le siège est au quartier Ozone dans la commune de Ngaliema. Et pour ceux qui ont amené leur gerbe de fleurs, nous sommes arrivés au moment de dépôt. Nous appelons la maman de Loïc. Non, il faut le compte. Tu dois dire
Maman, pardon. Nalelaki butu nyonso matama na ngai etondaki pinzoli baoyo balingaki nga moto te akonsolaki nga bango nyonso bapesi ngai mokongo mpe bakomi banguna na ngai nalelaki butu nyonso na yo Mesia matama na ngai etonaki pinzoli baoyo balibengaki baninga na ngai moko te akonsolaki nga bango nyonso bapesi ngai mokongo mpe bakomi banguna na ngai kobikisa ngai na masumu kufa ya soni mpona ngai kosikola ngai na mabeno nalongisama na mbomona ya libota na isala yele mwasi akendaka na ye etumba te o dawidi akendaki etumba ya goliate azonga na moto ya goliate mosembela ye nzembo yesu amataki ni ekuluswe lokola kitana elonga yango nga na yembela ye nzembo ya bolingo nini kokama na nga na bolingo ya zamba yo alongisanga na minoko ya sote nabika nataka liloba na yo banguna na ngai nyonso bayoki pasi oyo eli ngai mpe basepeli ndenge otiki yango eyela ngai tika ete mitema mabe na bango ebuta epai yo esamisa bango lokolo osangisi ngai mpona mabe na ngai mpona ngai moto mabe yesu andima kokufelanga nalongisama nabikisama nazwa komo ya seko kolalanga libasi nyonso na kulusu ye mwana na nzambe akumisama libela yesu alongoli pasi nyonso likulusu ye mwana na nzambe akumisama libela pasi esili na kulusu mawa kolalongoli pasi esili na kulusu pasi esili pasi esili nyonso na nzela ekulusu pasi na ekulusu maboteka usami kolalanga libasi nyonso na ekulusu ye mwana na nzambe akumisama libela kolalanga libasi nyonso na ekulusu ye mwana na nzambe akumisama libela mawa kolalanga libasi pasi esili na ekulusu mawa kolalanga libasi esili na ekulusu
alongoli pasi nyonso mikulusu ye mwana na nzambe akumisama libela pasi esili na ekulusu mawa kolo alongoli pasi esili na ekulusu pasi esili pasi esili nyonso na nzela ekulusu pasi na ngana ekulusu maboteka usami kololonga libosi nyonso na ekulusu ye mwana na nzambe akumisama libela kololonga libosi nyonso na ekulusu ye mwana na nzambe akumisama libela mawa kololonga pasi esili na ekulusu pasi esili na ekulusu pasi esili na ekulusu lekulusu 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 nenazwi bomoye elo pasi esili yanga pasi esili kolela na ngai esili alongisanga na loboko nabika nataka liloba na yo banguna na ngai nyonso bayoki pasi oyo elingai mpe basepeli otiki yango elangai tika ete mitema mabe na bango ebuta epa na yo esamisa bango lokolo osamisi ngai mpona mabe na ngai mpona ngai moto mabe yesu andimaka kofelanga nalongisama nabikisama nazwa komo ya seko kololonga libosi nyonso na ekulusu ye mwana na nzambe akobisama libela yesu alongoli pasi nyonso mikulusu ye mwana na nzambe akumisama libela pasi esili na ekulusu kololongali pasi esili na ekulusu pasi esili pasi esili nyonso na nzela ekulusu pasi na ngana ekulusu maboteka usami kololongali pasi nyonso na ekulusu ye mwana na nzambe akobisama libela kololongali pasi nyonso na ekulusu ye mwana na nzambe akobisama libela mawa kololongali pasi esili na ekulusu mawa
basi nyonso likulusu ye mwana na nzambe akumisama libela basi esili na kulusu mawa kolo elongoli basi esili na kulusu basi esili basi esili nyonso na nzela ekulusu basi nanga ekulusu maboteka usami kololonga libasi nyonso na ekulusu ye mwana na nzambe akumisama libela kololonga libasi nyonso. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Batou Bolinga Nada, encore et comme il y a 100 périques, il faut vous s'abonner. Vous s'abonner à Exemple TV. C'est Exemple TV. Vous s'abonner à la chaîne YouTube. Exemple TV Kitoko, rien à dire. Il y a un exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Si on voit un exemplaire en autres, il y a s'abonner. Exemple télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de... C'est vraiment... Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Exemple TV Kitoko, rien à dire.